Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne ye elengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite eta kaka Edo Kaungu TV na YouTube okopesa nga raison partout panza sango pe kotikala nsima te o. Kamba yo tina okoma na niveau ya kobundisa bato nyonso na hero ndeko na uti poto vraiment ozobanga leki na yo te mwana tsuka na bino mais izo photocopie papa na bino docteur na mona ko na mona mobimba papa na bino olingi likota na yo te pona ni mwana ngai bible lobi to sa papa na mama pour mena mingi na mokili. Pourquoi ozolinga yo moto na vie na yo nzambe apesi longue vie mozo komisa ko courte vie pona ni obangi mama na yo te moto lokola nga mama loko yidanga na salini donc na sala ka mabe soki ozwi mwa soki ko sente fami wana ba yo ko finga yo kana zoka mabe na yamba charona omona ngo mabe olive leki na yo oya landi yo na sima azwa ka charge na yo mobimba na age na ye papa sala peka meme na botosi papa. Oh, comme si vous êtes dans mon entourage, vous avez vraiment mon poto. Oh, ça à chaque fin de mois, Atina Bongo pour alléger olive, Azan la charge belete. Pour la nini. Tant de dollars, ce que vous avez la diamba, vous avez la bombée, vous avez la lopipi, vous avez la masanga, oh, koki na yote tika. Ngai naza mukolo lobi lobi na kozala sona mokilité. Mais so boyina na bande ko banane ba kosunga yo pe musalo ninga kate. Hein? Les cambos sala qui si malobe za bana suka ozongela ngo lisusu obunda bato batonda na quartier batele bana bamira bayoka yo ndenge ozoswana ndeko na yo bana bina ngo tikali soki na souvete soki na dekali soki na nini pona nini komi pesa valeur te na vie na yo eza passe pona yo oyebi soki yo zaki responsable bezo na ndako ata na mwana 30 soko bota kafa. Mais olingi kokola te ozozonga sima olive bima lokola ya na yo iro kuto koloba te pona nini sima lobo ko bulisa mwana na terre na tendo odefa de donner ya 1000 francs aya ko senga bongo bimi ya pomba na biloko abato sagi azi la mère va opesa bambu ya bandolo na besko na tavi okonote fa pona nini okuzo tata musoni moko te ata olive akoloba meza ya ndeko na yo kalinga na ndako lonefa dedo bato koluka biko defaki pola kainga 1000 francs pola kainga 1000 francs ozo donc oyo monene na to midefeli tanga na bayana futa yo la kainga so yo pianga 1000 francs olena zela yo turo ya ndela zongi tendo nzambe na lola asimba motema na yo abongo na yo photocopie papa na yo ezo yo kasoni yo moko ta otala ka photo papa na otala papa na kufa trop jeune na nio kwa mi soko ta la photo papa notala ka te papa na zaki responsable pour basiko ka pito pango de olive a sauvé le pango te to ka le pango bien na dendane alors ba mingi be kisa se banda kala za lelo te basiko ka pito le pango sala mo responsable ko mwana ngo kati ba mande fo bongisi lokola muto malonga me makambo sala kama longeza te hein o simbanga na nzoto ndeko na pekso bongisaye pas changer. Changer, hein? Ce qu'on change, c'est Malobananga, ils ont sommet, ils ont l'efficacité. Keba. Donc, au vendu, na bakando, zo vimba, zo toka dans les pamba. Ce qui nga yoko,
tika poto na kokele poto to nakena rata na Afrique du Sud na ke beta kayoto ke centenaire na boala na sala kuna esa le lokote mais yo préfère ka ko va na porte ko ya yo o tika na sengelo vimbisi li bumozo de li bumozo na monene na fufu olive na fufu hiro o atinda kambo ba somba provision papa va na ko sur raisonner o bike olive zo ki décision ba na ko tia sur ko la aba na ko sunga ba ko le sute ba sunga ba kuna siko yo ba na ko suka na mo ndenge ni lelo ba yebi papa na bango ezali mais oza irresponsable pour la bana wana makambo ya bana sina sokolaki yango deja ye olive ya soaka nzondi ya kozwa yango en charge ti nga na koli boye mutu akolisanga ta soka kosunga bana wana te atika bango nasokolaki deja na Joël akeli aza na France akozwa charge ya bana wana d'ailleurs nalingi mpe su akontribuya na bana wana te ye Joël akeli yango wana akobana otina chaque fin de mois na moto aza sur place mais oui ndenge eza kutu boye d'ailleurs mwana oyo napesa ye kombo ya ndoyi ya olivia wana naochange kombo wana naotya ye Joël akeli akotaka su mambo ya bana wana te oza vrai pour te tourner Joël akeli opesa ndoyi mpona olive apesi yo conseil obongwana change nano bizali sikoyo tala olive oyebi mpe bien te oyebi bien te ye moto alandi yo mais aza mpe na makambo na ye bomama soki obolongola kombo na olongoli esala eloko te meme ngambo kono lobota na balabala ndenge obotaka moto na mabanda kuna kombe kopesaka ndoi te mare yo na kopesa yo kombo mpona mama na ye na olongola kombo na ye parce que mwana wana ya olanda bizaleli na ye ya motema mabe mais oui lelo bengo olive motema aza motema mabe nga aza ya na ya liboso akobimisaka makambo oyo abimisaka wana te fo batosaka ngai naza autorité morale na kati ya ndako nde bovandaka bino tout autorité morale c'est moi mais na mwana liboso ya mobali yokani soki problème ekoya baoluka mwana liboso ya mobali d'ailleurs ata bobotami basi ya suka kaka mobali soki problème eyali bapesaka privilège na mobali ata ayebi na ye koloba te aloba ta liloba moko après ya mikolo ya basi bazo so mwana botami mwana mobali ya mokolo sikoyo autorité morale même mère ndenge oza wana un jour oza na charge na ngai aka ndeko koseka te na nso mama même olive wana babulu ekosila te combien de bato bake bacongé technique mais nga na mwana mobali na kolakisa oyo de quoi je suis capable même oyo bazomikungisa jika depuis ayaki apesi nga te eloko bilamba tu na olataka wa ayelanga kala ayelanga bilamba ya kala yango nalataka mais si tu changes comportement po akabela yo akokabela ndenge nini yo ozomanke mama oyo aboti ye dollar donc so na manke yo forme oyo ayelai nga opesa ngai te aussi longtemps na quartier bayebi eleki na ye abutaki poto ayaki mais baomone nga na baforme akala okumisela ngai mwana poto même olive ya oyo asala na administration générale ya marché central kala mingi te IGF akesala bango contrôle bon IGF aoyela ye bongo bambongo oyo azoyiba osomba mapango oyebi ndenge eza salaire si omona salaire pena ya moto esomba lupango ya moto asomba nga monde na te bapere oyo ya kala eza oko ya lelo te bapere ya kala banga na logique omona ye ekonzo ebele suka nango apeye lupango mais lelo bango oyo babandika bulo 2-3 mois mbala moko apeye lupango batata wana bandobima pension asombi lupango soit avant pension apeye moni ye nga mona okesignale IGF bakontrole bakanga ye comme ça monoko na yo esila obanda siko kotalela ngai par la valeur na ngai ekobima mwana ka mwasi okangisi dollar ngai te IGF okoma Zaïre okoma dollar te okoma Zaïre epana keba omwana kana fana kimbe boliso moi je pèse des millions mwana yo ozo peser million te ozo peser franc million te ba 1 franc ba 10 franc ba 100 franc total na wana pale soki mwana amona liboso te un jour ozonga na makolo na oyo ya poto un jour confirmé oyaki nte oyo mpe awa IGF ntango ozwa ye otikala na ngai omoni kindoki na yo eza na valeur te na ndako ya bana ni les sans effet na ndako mwana katianga nazofutela te na biso salaire te ke chaque fin mwana kofuta combien motema ezobeteme mwana somi place kana bana yo bimisa kindoki na yo mwana nakolakisa nga moto na bota Bonjour papa. Bonjour. Il est bonne. Bien. On va l'aider.
yambate ya moi combien de temps on a yé cabo oui oui c'est vrai que aye kulukagi problème bukilo non bukilo na ngane ndenge musi ya giti moi je agi aya ya ngane ah on suppose la te ubimi bobanda kala nazo tuna yi bobanda kala oja job oja mayele te po nga soki nazalaki mwasi na kitoko namoni yo na nzoto na yo mobali lokola gina usana na ini olandilaka gini donc yango gi ekuma makambo ebele ya bambongo na ngai ya balocataire papa kabelanga $10 $20 mpo na yo akomi tina niveau okende kozwa mbongo balocataire sanga na yeba mpo na yo gi asalaka te mama soki oyebi te gi asalaka te nga tatale munadi esaka ye nalatisa soki tembe mikolo azolata kalisho moko eza madusu ya climatiseur ngam nasumbelaki tellement omoni ndenge na televisi yo boyi lelo talanga bien mpe tala porte lupango busa nango oyoki nga nalumino merci te na gi mpe bukabwa gi aza ndenge nini na mwindo oyo na mono lisusu te ayinda ozoseka nini ojour yambe mpe na gente soki di lelo atie geme awa aza na place ya kotya mwasi héritier nani héritier na nga nga nalakaki ye héritier na nga na nini héritier ya tata na bino na mama na bino yoki ezala mbala na yo ya suka soki na moni awe na kobeta nde yo kosimbanga te kosimbanga te pardon kosimbanga te olonga lokwa na yamba ko ba bisunga nde na soba yo soba yo lukwe ba bino fo ba bino no finga ba afingi yo otuna ngafingi afingi yo otuna ngafingi oh papa fingi yo abayi bisa ndakala no presenter nga tata bino man ngafingi lokwa afingi yo yo normal finga nga otuna ngafinga ni papa fingi yo papa nga fingi yo yebisa ka fingi yo nai na ngabona ke fingi sikoyo na mukuse papa bino alingi na nga te tika nga oh boy na linga ko na monika papa bino lokwa linga te bosko to continuer pour ani to continuer pour ani gitinga na ke te babolingwa babokilo balinga to yana nga linga na nga ngoke ta oyibi olokosa papa te ta yoka oyibi olokosa papa tinyo sala eloko te nga to na lobi papa na nga ana droit lingo te yemta linga yo te ngam na linga yo papa na nga c'est un vaurien il n'a rien. Alvaro Mwanza. Papa est bien bangoté. Ce qui est jalousie, c'est vrai. Est allié. Ton son. Pourquoi papa manquait moi sinanga? Est-ce que la cause est yalo? Papa la cause est yalo. Est-ce que vous moi ça monde quoi moi sinon pas de papa la vie na yo. Ngata una jala. Papa est-ce que so linga moi si mata maison compte la vie na yo papa. Yebisa na effort na c'est pour linga moi sinanga yi. Yo to ko benga ni ah pour akeluka mbali tusu wapi. Yebisa ka papa. Ngata nga banda olinga basi moi si mata maison compte na kolingete. Baria ka mingi.
yo kancha lukula matamo ekoti abombi eloko te na kati nzoka abombi fufu ebele na tia monoko gi ozolongola bilamba tyana nini gi ozosala nini poza pourquoi bengani gi wana ozosalela tini ibisa ngai na tuni oyo osali yo lati na biso nzeba informe bino ke tokuti aboyi ngai aboyi ngai mwasi mabe fo boye maza mwasi mabe papa yebi basi kombe babokili bafinga basemeki bafinga me bazalaka mpe babala bango amwasi wabala te yeki opesa papa te poani opesi papa te poani on a droit te aboya mwasi nanga papa on a droit pekisa mwasi nanga kota aki papa ok luke obondela ye na yebiso luke obondela ye yo ozala mwasi yo soso mbate tata na mama na mwana wana bayebi yo ezaka balembete liboso de famille obande bana na mwasi liboso ezaka bongo matama lokola ngulu bazoboma nalingi ye bongo amituni boboma bato balia ngai c'est bongo oyo bosali mesi na bino alingulu akufi c'est bongo c'est bongo c'est bongo kakema tongeso otya shebongo olukelanga mwasi nanga na biso yo soka papa bota opena papa soka bota opena yakota awa avant kota fokota na debora na biso gi fo telema so telema te lamuka nga vala kota ndako na nga na tonga na ya na debora condition sine qua non na biso ka bongo yeki ya mo perdre ba sens na yaki bongo yo limisa mo za na yebiso bongo na yebiso ka vérité gi na zo mona yeyo c'est normal te nana raison tuna il faut oza to gi nto na ngani oza te papa lingi na ete bakoma mama na ndako na yo kuna te lubala nga mwasi na ye opelika koni na bona papa ete yaki gi ngana cheni ngoni mosani kanga po mama na ngai yeki pona mwasi na ngana oza vutela kunena papa pona mwasi na ngana pona mwasi na ngana tika na ko kanga porte kuna akobima na ete ta senga basi ba oza olukela mwasi na ngai olukela mwasi na ngai panjera biso yeki telefone na ngai te soki panzania omo panjera pa kuyibango panja gi omoka ndengo joya zala conscience na beto le confesseur yo pas yo koya kata bitu poisson to ko tellement to jobo tellement yo mo yo mbali papa ozo mtema nga ndenge swati na kufa ana gastrite o mo mtema nga swati mwasi nanga ko pe na ke susti so gastrite kulu ngana ko sepela po balambi badesu na oliate nan na oliate nalo désormais songa ali anda ko te bilo na ngeza te ako mwana anda ko mama tatana yoki tu fais tatana na bande ba régime na mela suma sangatin na mela kalisuma sangatin na oye biso na sili sanga mama lisa ebisinga na mela suma sangatin yo no baki pardon vu qu'une seule fois de na mela kalisute na komba pela après 19h je ne mange pas ka bati ya régime donc soki ka un mois eleki nayebisa yo nakondi te nazoki na masanga siko masanga ememaka place elingi mais pour le moment naosala physique pendant un mois masanga na omela te un mois mpo nasilisanga yebisinga barsa okoma oya monene donc nase retire nano dati banda ntango nalie te nameli kasi yo oza pini no ngamela so masanga niki na ngai te nani papa naosolola te papa naosolola s'il te plaît papa naosolola siko bademande omoni papa papa yebi soki azosolola te okuti na pelte akokokata apele wana te nga bazali tata bino eloko bokosala mwana nga naza na esika mosusu kolela te basa yo moto okoma tata na ngai ozali mama na ngai yo moto olesaka ngai soki bino bokotika ngai ezala yo leki ezala yo yaya mama emili na papa john kuna na canada bapesa ngai so eloko te papa
ndeti nga barsa na ondima te na vie nanga naza tata na yo tolaki oza mama na yo papa yo tobota biso ti papa nga te mna tindaki olia mama nga te nga te mna tindaki olia mama po charge na o ezoka na mutu nanga non papa nga na na age ozalaki ndumba nasomba kabelo nasomba basket nalatanga moko basa oui makambo papa na ndako oyo olia sute dana desidaki makambo olobi utwe vérité makambo alobi utwe papa na ndako oyo te non manqué te non manqué te okazala maloko mabe papa tikala kuna yo comprendre que naza koevite yo olina finga opo comprendre que na impoli mais moto soko éviter papa qu'est-ce qui ne va pas avec toi papa tu as perdu la tête ou quoi français ah ben oui français ah wesh ah bon wesh ngai ngai tolo banga boy basi nzambi c'est bien ah merci c'est papa on a dukaka papa na matika ndenga na monaka nazala mwana ada bombole po ngaso na talima na ada bombole na talinga on dit to papa yaso kwa tikala na boso na leta o lukuna butu pambo za kasita butu tikale kona yo zali moto ya pembe ngala zali moto ya mwindu olobi lelo komi moto ya bato ya pembe kama musunya mama ya munene moto musisi de musisi bango yo de na ko boma papa na maboko mokile kamo bana ngaso papa na sa prison papa na Barcelone zambe no sa prison so abela juna raté chance soki yo bomi ngai ngaso na rata bela juna papa na compte prison amba eba satika wako sima wa ngosi mani asimbele o te o asimbele o te ho ni na wako sio okoko ngai yo le tiyo mama na kanga te o ngai tiyo dafa na kinda ko kipa na kata nda kote ona ngona na kata nda kote ko bana so ko na bana ba kufa déjà ko sala ko bate bana na bible kutu balobi na premier commandement balobi to sa tata to sa mama ngala zangi za meno ase yo kama talo boko na yo okanga la se ongosi mani oso simbi déjà amo ya pas de relation ici na kata nda merci tokala na kwa nani na kwa nani na kwa tokala na kwa nani osani na za tata na kwa mama biso ibekela na kwa mama bino forte quoi na ba kuna umune si matanga usoko bala baba na ganga tata sondoki tata sondoki ya mama biso yo nini tata sondoki ngai ndoki mwana yo ko baka kudu te na lo bati soki na lobi ndenge obota maka mai miso ko mario nani toki na mama yo basaka na grève mama la bino zemi ya yo zemi ko munene tango docteur awo benda ko mwana bima atenda na se mwana adendi ngai kato kofinga nakamati mwana na bango simakila muno kopesa kate bakamati jili bakati mwana ete mutabota mwana mnote mwana ko bate mwana mnote obangi ndoko ngole aba ko ngole kutawa ngala musa na ngala rindo kite ko babatelia wa pembe ngo nazali ndo kite mwana ali ya pembe mwana da ngole balia nazali ndo kite mwana da ngole papa lia mama boti ngai yo to pesa mama malonga bapesa ki yo to pesa na alo mabeka siboko na yo to pesa na loba papa so na sana beto olinga simo na nzoto na beto yeto ko pelele la balabala to ko publier ndoki ba muto yo ka soni da ba ba eli secret na out kama iya ndini yama pete na fimbi bikolo le ba on yete ma fimba kaka bisina ma metro vai ata bobo ame na mabele na bututi ndoki ngala mela kama bele ndoki ya muno ngai ngene mema bele ona lali na bututi na loti niyo est niyo wa milali bele niyo ye baba ba loti niyo ko ndoka kapabla ngai na kwa manyoso Zambe limbisa bango ya bino bampuko leso wasa desordre ndako minene na papati mwasi na ngata ne na mukuse mwasi na ngata ne ndako bando lia te utuna ngala yebi kama mwasi na ngata tiko tangisa mai sima mwana kama mwasi na ngata Bau mene kwende Gofumu oh mene kwende bau mene kwende oh mene kwende bau wale yo moko papa mele kwende pe yo moko tokenda te oh mene kwende bau mene kwende Dabla na pouvoir para ndako yes openzo pouvoir marcher pour ba serpent ba scorpion nyoko na ko tele mera wona kombo na yes oya miso bimanga ibo là on a des gros oh na mwasi na ngani ezongi lisusu na komi ko la mwasi na ermios mawa na bana ko lia ngala na komi boy kasi tikando ke ngala na ndoki ngai yo na komi ndoki bana ba beta kanga ko
bino. Nani akokende papa? Nani akokende? Soki koloba bapeti nani akokende? Tani ndoki oyo? Ndoki. Ala mpe moto aloka ata soni tazozolo. Aza ndoki. Soki maka balobi bauwana mama ezaka bauwana eza mapenge ti ezaki ntoke mokamoka. Bauwana ezolobana na mene kwende. Tokokende ti. Zabisi makasi ya tokokende tumene kwende. Mene kwende nde yoki te. sepela nango te pourquoi tovandaka éternellement na mokili te lelo nakozala so na mokili te mais bino botikali na désordre ekosalanga mpasi makasi nalingi bose réconcilie bozala bomoko bobotami tata moko mama kaka oyo ngai na bomi bino 9 mwana libumu mpe nabimisi bino lelo bokomi bato dollar iro aza leki na ye Olivia mutalandi na si désordre nyonso osalaka awa mpo nanga mama no eswaka na te mponga na boti yo nayebi te motu na bokolo mabe yango monaki kaka mama aza levusi nyonso na kosala epai na kosala me nzambe alembisani yango nalobi dollar iro Olivia bolimbisana bozonga na moko ndenge na botela bino ndenge bokolaka bozaki na bolingo makasi so babeti iro kuna yoke mbangu dollar so moni babeti Olivia keiza na mwana mwasi abeti yake komunda ndalingi na leki na ngate boko mokoli enemi ngozo utapi ko yina na webimeli wa iro bolimbisana pesa ya no dollar mbote ke banda lelo to tikali leki na kulutu mebinemi te Olivia pesa ya na yo dollar pote lobana itoza binemi toza baleki na kulutu nzamba vana na kata na libota toza la toujours na bomoko ozuli pa dollar mutazo yango ozui mwa bombo ezui iro loboza la bomoko yango wana mama bana na ngai libota na ngai oya ngai ba mama mingi babota te lelo soka aza sura mokili te baza ta na moto kozinga kolela te ke baye kozinga mama lelo aza te papa ta mokolo papa na bina kopaki bozaki na bana mike metango bandeko kolela bato bayoki mawa bana na ye nalingi un jour bato mpe bayoka mawa mpo na bino bana na ye mama na bango lelo aza te nayebi ke na koumela na mokili na okokisa siècle mpo na mboti bino boza bana oyo ya ngai nakosepela na mwana nyonso nga na moti ye dollar nzamba kopambola akozala moto kozanga moto komisa biloba loba mokolo akozwa akosangisa libota lelo nyonso kofingana koswana koyinana epesaka satana makasi na ndako yango nalingi bozala bomongo iro opesa ndeko na mbote loba banda lelo yaya totikali leki na kulutu mebimeni te pesa ye. Merci maman pour la parole. Premièrement, déjà moi personnellement, je n'ai pas de problème avec Dollar. Dollar aza moi à l'émotion famille aza eni na biso. Je vois pas pourquoi tu as un problème pour te voir les autres. Mais mon souci est que il faut à l'aise. Il y a une minute à je comme dans la pousse à paix du cœur. Pour vivre déjà ma gambe belle na jeunesse là. Au comme ce qu'on attend à retraite qui nous colle au paiement. Parce que si on a mon que biso bana na tout ça to bosser dire pour te dire que maman na biso va paiement biso ne photo ça la photo de ça pour y parler ça qui biso mais ce que moko quand na biso azo biso kimiate ndé ça la na pas wana réaction na ezala normal parce que dans amona na dans amona suka dans linga malheur na hotel na toujours bonheur na voilà pourquoi des fois je réagis mal na maloba na ngai mala yiki na loba mabete biso ba tapoto tozala ba vérité en fait ceux qui te montrent mabete loba quoi oya mona ngo mabe ça langage que mais moi c'est déjà la paix tout ça le kimia dans la position ya boka na bajete temps là tu restes mon frère tu restes mon aîné tu restes mon grand frère toza makila moko aussi na famille bien na la mère et quand na bate ceux qui na les aki on a bâti on a mana ba propos na moi attaque moi na poto je reconnais mes erreurs et mes bêtises. Je suis sincèrement désolé. Comprends-moi, nous avons un poteau, nous vivons dans
naza moto nazwaka l'étranger tozwaka makambo manière moko na bino te tomonaka makambo ndenge moko te soki nalizaki par rapport à badire nanga onga nando reconnaître que eza vérité excuse-moi natiré donc natie cessé le fait fait toboma moto tosala mama na biso plaisir aza na posa ya kimia aza na posa avanda na kimia bon nga nazaka grand frère na bino malgré bamakambo nyonso eleki eloko mona ngai na rappele petit frère ndenge alobiki ye aza mwana poto tout ça mais nga na 1989 ntango na ngai nakende poto seri wana banoir baza nano ebele te na europe malheureusement nakendaki te donc na ngai na misela déjà mwana poto nde lelo boye ntango mosusu nabengisa na limbisi bango nyonso mama nayoki soki ngai mpe na bandai kosala yo mabe olimbisa ngai mais eloko moko na kolinga fo botyanga naza à l'aise parti ya lelo bochange basani oyo nga alelaka botya mwa basani koma mwa bagrand format epuis bozangisa ngai argent de poche te wana ebanda osala nga mabe olivia mpe nalimbisi ye mema malgré nalongolaki mwana ngai nkombo na yo natyaki ye nkombo ya joel akeli soki ondima opermettre ngai nabota mosusu comme ça nazongisa nkombo na yo comme ça ozwa ye na charge bien ok tozolimbisana awa eza makambo ya kolimbisana fo koloba vérité ntango nazoloba vérité ale bokomi osala mwa babitututu c'est pas bien mama moni olive na ntongo so ngoke mosala kanisaka nga na mwa moke otikelaka nga ndenge basalaka tanke autorité morale ya ndako nakozalaka piaka te ata neti peti ndenge ya boye malgré tosali réconciliation fatya baforme yango ayelengani nga mpona bakombo bilamba c'est pas un problème or mikolinga nasalelaki yo yan code ya début Europe ye mpe asalaki yo kolima esinga nalinga frère na yo namonaki atikala na mama na bino c'est comme ça relation ya mama bien nga mpona bakolina nga na problème na yo te mais le problème c'est quoi tu dois changer mon frère oza grand frère na biso lelo soki oza bien te biso mpe tozala affecté pasi na yo eza pasi na biso pourquoi des fois tozalaka so naa na poto na oti na mongo mpona bana po bana nao babana nga pesa mama kimia zwa responsabilité mona maboko en tant qu'aîné de la famille omona kimia omona baporte efongaka mpe ebele déjà famille soki ekomi na betiraillement ekangaka baporte ebele towana mposa tokotya diable ete na famille na biso tokolaka tozala uni bacomportement oyo adopté eki mokolo na mituna ozwi yango wapi nayeba oyo boye te bon ndenge kaka mama aloba diffort eza bacrise ya congo biso tu toza bacongolais tu baa na mode pétage nde pasteur de nilesa baki bopete soki mpona babombe ya mama bazalaki bacongolais tu baa na mode pétage bato tu bapete yango na mituna ngafa nanga mpe yo kopete wana ebomi bamanquement tozosala réconciliation en même temps manquement moke na se oyo bakoloba grand frère boye tout ça oyo peti azosala mama azoloba eloko te azotrouve normal mais nazotrouve ka normal mais cette fois-ci soki otindela bana mbongo code fo yaka na maboko nanga mo nalingi sous intermédiaire ya motu te donc nalingi mpena tozalaka bien ndenge tokomi bien boye ngai parce que moi je comprends où il veut en venir. Où il veut en venir. Comment il ratique de là-bas les à la combien par rapport à ce que je gagne moi. Je n'ai pas besoin, j'en ai pas besoin. Dans les boum na baba na bazate. Olivia. Olivia, c'est pas important. Maman, ça t'as pas compris ce qu'il veut dire. N'ayez bien par cœur, maman. N'ayez bien par cœur. Fais ça pour maman. Tu peux ça, maman. Qui est mon enfant d'abord, mon enfant d'ailleurs. J'ai compris de quoi il parle. Tout puis sa maman qui m'a. Parce qu'on a un rôle sur la fin de vie dans la maison. On peut déclarer un peu manonga papa qui va dans le même nous sommes. On dit qu'on va nous sommes quoi. Non, tu sais maman ça là nous sommes. Ah nous sommes. Olivia.
va. Oh! Ça va. Ndenge nalinga yo. Nakolinga toujours yo. Wana mo ya libela aleka na Terese. Nasengi na nga ebelete. Matama koko toseka. Ponzo teyoka saye. Oti pale. Bonne hérite. Ça n'est bien à ticket pour nanda. Nga bana nanda ko stress na lebi pour ezati. Na va la banda bila onzo betanga tatu na rappela na ko fa stress pam beaucoup. Ah. Donc on ngenda ku oye pour courir zate. Ah, pour courir. On a habito ke kapela bezati. Bonjour, ça va? Yo, yo, tu vois. Donc, maman, bimon, non, quelque chose au côté. Mylène, donc, tu me connais pas d'accord, aquarium. Maintenant, bah, signe, non, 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 si, mon comment, non. Balugano, balugano, balugano. Balugano, yo. On est le côté. On est le côté, on est bien, on a bien tiré tout na rapide. C'est le point. Ah, on t'a Je sais ça qui n'a pas. Mylène, est-ce que tu as une bonne montée? Otongani. C'est que ce que moi. Pama, c'est que Benjamin ici ça tindele ngaza kana Maroc mama. Et yaki kutumi bale musu na tiki on kuna ndako. Et c'est ni en Mylène. Na bungi c'est que bukana ndako. Donc on est yo. Donc on est yo. Quand il a tonga peka bu. Yo, yo. Yo, kuche bio. Yeki, bonga mukolo ko poser le connaît. Chango gawa. Ça qui doit être Ko fonga basaka ici mu essaye lembo. Ko fonga basaka lembo. Il est c'est le monde ndeni ngoma tonga. Ça qui fonga basaka bon yo. Mbesi na robet mbesi. Oh yeki. Ça mbesi no. C'est là on va casser. Ko no ko bani. Oh. On bani. Ça qui est bonga na ndako muiba kota ati papa ça qui na ngokena ngoma kota ana ndako. Ne donc ngale yibi. Ngaya kota na ndako na bino. Babi manganga me machu ça ke bunga na vendo la ba église ndo simba yaki tika ngana pardon na bunga na mona ni. Ngamu yibi. Ah. Na yaki. Yakano. Ah, giko beta te abo ta ko ko ngali ngana mo. Yaki tika na ni ko beta la ni. Ko ngali ngabo te na yaki akola tsabu soba. Ngamu yibi. Kelo ba ngo beta. Ça qui na pesa ka mona vendo la ba c'est bon. Oh, ça qui n'a pas tindé la kinga Mylène. Ça qui est yo. Ça qui n'a pas tindé la kinga. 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 Ça qui n'a pas tindé la Guy Fanda. Mylène. Est-ce que tu es humilié? Tu es vu que c'est réputation là. On a pas de non, on n'a pas mon. Yo, comment on bunga ndako mona ka beta da mascara bungi. O mona ko sake bungi, ba papa ko bunga na kata ndako ko mini nango. Pesi. Sona na bunga. Yo, okuta te. Nzoko na bona ama kana boina. Eh, tabono. Kamba ngalo. Kanga mpanga na yo na lobi. Osakananga. Humiliation yo solo pesi ngande mna humilier. Nga mutu na sa humilier gi. Saki o nga na memi njoko yiba ngwe pa petite sœur. Gidonga na yo talo ko bakanga mo yibi. Ah, tika no lo ba to peksa mo yebi nga so peksa na ganga makasi oyebit. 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 Do yo yiba no bilo na ndako na bilo po yo pesa ngai. Est-ce que nga no na senga ki osaki? Po humilier nga bo do na bimsa biloko na nga na kati saki ona buaka ngwa. Ko milena mona pe yake za saki na ye. Na okay na ngote. O comme ça le kuta. Hein? Ta tika nga no tiko simanga. Ça que j'ai un problème on bête à moi non. O bête na ni soni mute salo tika nga kaina kindi tika nga soni ba soni yo zila no ano lo ba te wa moni poka le msu papa na ndako ko setsa nga ba jete pesa no sakina ke boni weko o nga no kumiso seksa ngo se mama ba do seksa nga o bête na pas biso Dana Lucas Sachia no na tabilo na na otika kwa na ebiso na ko yiba pona na otika o yiba pona ngati ndio yiba ngana tinjo yiba osenga mingi
sikoyo ngasala nini mpona senga mingi nazwi mpe ya ndako na nga nasenga ko mbongo to basali ya ndako na biso nga nasenga ko mbongo to basali luka pa yebi yango bona oteka ngo kasi kosala elongo komona paste ya makambo mokili osimanga di ozobetanga mingi obetanga mingi ok ok. Organisation Gozulu, votre entreprise de multiservice. Nous sommes à votre disposition 24 heures sur 24 heures. Tous travaux, services de peinture, papier peint, bricolage, plomberie, montage cuisine, carrelage plaque et sol, décoration interne, rideaux lustres, électricité, meubles, serrures et plaqueux, design, échafaudage. Pour tout contact, plus 33 7 58 58 10 72. Paris, France. Organisation Gozulu à votre service.
bakosala te nasali nini komesa nzambe nzambe akoma makambo malamu sera bajacob na babraham kana otanga bamaki ya bombata deja mpenza okwei awa okota kota ndako na ngai nakufila na ndako na ngai nakufila na ndako na ngai ndako na ngai moseka avant kufa lokola biso fongola biso avant kufa fongola biso ndako na ngai kote mwasi na ngai kate atemiwa kala atemiwa ino uzakata na mikete na joa bino te na nyema bino te na mema bino te nzambe alimbisa bino alimbisa bino bobetinga mingi nzambe alimbisa bobetinga mingi bobetinga mingi ngai tena kubandoki bobetinga mingi andoki balela makasi nzambe na kompona eloko topesa bakupe mai ya misu tembe limbisa bano limbisa bata limbisa leke nagi bata papa mama nani azali wapi mama nani nani azali awa nani azali awa moto azali te merci ave mombala bazoke ndoki mutu mabe ndoki